ba fidèle oyo ba mesana kolanda émission oyo autour des écritures depuis Paris, depuis Algérie, Belgique, France et Afrique du Sud. Merci pour nos commentaires na bino, merci pour nos messages vous allez kotika na chaîne na bino charismatique télévision pe na émission na bino autour des écritures. Lelo vous allez se trouver ma solo boebi actualité oyo zali dozali na kati actualité oyo zali ko lobama na kati ya mboka na biso RDC ezali bongo affaire pasteur Mukuna. Affaire pasteur Mukuna oyo ezali bina na kati ya actualité mais to ko aborder sujet wana tozali susu ko aborder un sujet ya yambo oyo ezali ya mariage les longenini mabala esala makana kati na ba mangomba to na kati na ba famille. Est-ce que le longenini de Bible ezali ko recommander vraiment to ko développer kati na lelo tozana bino pena mongo ngomolai na yambi susu liboso na droite na ngai pasteur Richard Kazadi oyo azali responsable l'église Hachet pe bomesana komona ye ngonga nyonso mingi na kati ya émission to yambaka mingi na yambi pe lisusu pona mbala ya yambo oyo azali bongo pasteur Eric oyo azali pasteur responsable ya église les messagers nde na bango to koyebana ko partager émission ya mokona lelo na pesi bango déjà mbote pasteur Richard Kazadi mbote homme de Dieu ba fidèle nyonso wa mesana kolanda yo bazolanda yo pesi bango mbote. Nous sommes plaisirés à retrouver bino ce jour pour na partager autour des écritures nzambe na lola na lisungi ya molimo mosantu atouche motema ya moko na moko ya balandi na biso na nzela ya liloba. Que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup pasteur Eric bande konyos bazolanda yo kuna ngo pesa ngombo te pona mbala ya yambo oyo oye na émission na biso autour des écritures. Merci Monsana Nzambe na tonsam nesengo ya kozala pour la première fois na plateau na bino et na zape lisusu nesengo ya kozala pembeni ya Monsana Nzambe pasteur Richard et pona bino pe balandi ya émission oyo na pesi bino merci ya mingi pe nazalika koloba na bino mikolo ezali malamu te tobongama kaka moko na moko azwa maloba ya Nzambe amettre yango en pratique et lokumu eozala ya Nzambe papa. Merci mingi. Alors lelo na yambo tena leka na ko avancer na banda na yo mbala moko mutuna pasteur ozali mosali na Nzambe ozali ko kamba église ozali na ba famille na kati ya église ozali ko kamba lelo ndenge vitesse ya makambo ya mariage ezali ko salama tozali komona mabala ezali ko salama na kati na ba église bozali ko célébrer ba mariage et ba mariage bozali ko célébrer mais le lenge ezali ko tambola na source na yango le lenge ezali ko salama boza ko landa yango penza te mais bino bozo célébrer ka mariage mais entre temps les jeunes au bazana na kati ya église les jeunes mariés ba jeunes couple comme musoko mona ndeko mobali azana mbongo muke mais abundi apesa mbongo ya mariage to ya dot mais bino ba pasteur bojo na rôle na bino te zakaka bozo lokumu wana ko célébrer mariage c'est-à-dire que ba dot ezali tellement ébélé c'est-à-dire que mbongo ya dot eza ko leka même capital ya jeune garçon azo banana ya alinga bako banana ngo faire donc mbongo to ka ba 7000 pour muto abala. Alors vous dans vos églises vous allez ko pesa ba conseil te vous allez pe ko sunga ba boti te ke boti ya moi montam ko boya moi malonga po sunga ka ba jeune garçon. Qu'est-ce qui se passe parce qu'on vous acquise bino ne bozan na base parce que vous allez ko réunir ba famille belle. Merci ndeko nazane sengope na pesio merci pour na motuna na yo moni naningami kolobake basali na Nzambe bazana musala munene musala munene ezali musala ya ko prêcher parole de Dieu et ko prêcher parole de Dieu ezaka raté pour nos na Bible nde obandi olobakobi nazo prêcher parole de Dieu non biso basala na Nzambe il faut toter abatu baye banzambe na bosolo et puis basela Nzambe na bosolo tant tozolo baboye eza pona kokotisa liloba na Nzambe na kati na mabota moni lelo makao mingi eza koleka na mambo etali badot oyo so otali malamu c'est puisque batu bazali kolinga kotambola selon mokili pas selon la parole de Dieu. Moi je crois que ceux qui parents maman ou bien papa na libota dans une famille baebi Nzambe et que mwana na bango akomi na âge ou bien akomi na ngonga oyo esengeli abala bako comprendre que moi naza marchandise te
moi naza marchandise te et bako comprendre que moi na on zamba pesa biso c'est une bénédiction et que ngongane ce que kokia kende libala to senga montant o esengeli to senga biloko o esengeli pas selon nos coutumes surtout biso bato mwindu to sala makambo lokola bana nzambe et moi je crois que ezali loko moko ekozala malamu lokola mwana na nzambe ezali loko oyo soki nakenda makomi ezali loko oyo ya kotelemela ezali loko ya kobetela maboko te et puis eza eloko oyo ya kosala yango selon sentiment te yango ozomona bandeko mi basaleli yango na ndenge ya mokili na ndenge ya sentiment baconsidere bana na bango lokola marchandise et tozovivre mpe baconséquence ebele na kati na mabota wana okomona discussion ya libala oyo kosala te même 2 heures de temps bazokakola kaka papa atiaki $3000 bandeko baye na 2500 papa boyi fo ezaka 2700 batelemi kaka wana mais baparent wana bapapa wana basambela na baeglise na bino baza na kati ya baeglise na bino baza kosambela mais c'est-à-dire message bopesaka bango te ke mwana aza marchandise te bobosana lite ya koyebisa bango balite ya mwana koloba lokola biso tolobaka na monde ya journaliste obi bafait de société oyo bafait de société eza na rôle ya makasi eza kojouer c'est-à-dire boza koteya bango malamu te ndeko nange ezaka bosoni ntango nga nazoyoka boye ezosala mpe lisusu mpasi na motema et tokolemba te moi je crois que lokola basala na nzambe tokolemba te même na mboka na biso ezelo ya kobomba te toza komona yango koma mwana akomi lokola marchandise oyo opesi exemple wana moi je suis d'accord avec vous puisque tosi mpe toparticipe na bakaya boye bozwi ntango molai mpona kaka kodiskute mpona mwana mpona liboteli kaka monta moko ya likolo et okocomprendre na kati ya libota wana papa mama papa c'est un serviteur de Dieu maman c'est une servante de Dieu batante baza wana baza baservant de Dieu bazosala nzambe na église papa aza moteyi papa aza mokame likambo ya mbongo omoi nyonso wana yango tozoloba nga nakoma omemaka bato na Matthieu 6:33 soki tozocomprendre ke toluka nanu bokonzi ya likolo tocomprendre ke mai bamariage nyonso wana tokozwa yango lokola bafutilité mpona bato bazokanisa ke tokovwa makaka wana eza nango na ntina moko te oyo aluki nzambe na bosolo akopambwama na mariage te ya mwana nde mpona azela montagne ya monene me nzambe akopambola ye d'une autre manière tobanga lokolo ya ngai eza te mwana wana akokende ne na libala te jusqu'à ce que mobali akoya kopesa oyo ya ngai c'est que ozocomprendre que kobalisa ya mwana na mboka na biso lelo tozoconsidere yango lokola une occasion ya koyeba na kozwela mbongo est-ce que tozoteka moto batekaka ye te mais bote yango bato na baeglise te papa baparent na bino bozogere bango bogeraka nakoloba église actuelle na RDC eza kogere nakoloba 80% ya bafamille bafamille wana nyonso baza na baeglise na bino mais boteyaka bango makambo wana papa nazo répondre yo même miyibi yo nyonso bazoyeba bamillion lelo na RDC bango nyonso baza bandimi na biso na église ere toteyaka bayokaka mais le problème c'est quoi Bible elobi au temps de la fin l'amour d'un plus grand nombre va se refroidir nde problème toza nango awa bolingo edimiliwe na kati ya bato okomona ke même parent wana alingi mwana na ye te parce que aza prêt ya koboyeke libala wana esalema te parce qu'il manque $100 dans cet argent là est-ce que moto ya lingi mwana na ye akoboya mwana na ye abala parce qu'il manque $100 na mbongo ya libala baza kutu prêt ya que babotelemela libala wana lobi mwana peut-être andima batia yezeni et ça c'est les parents propres tout le bate papa akufa maman akufa c'est que c'est pour dire que même bolingo pona bana na biso tant tozobalisa bango tozotalisa bolingo te vis-à-vis na bana na biso ya basi c'est que moi je peux dire eza que bolingo ezonga kati na mitema ya bao bazali koyoka biso même basali na nzambe homme de Dieu auti koloba okuta papa aza pasteur maman aza servant de l'Éternel mais jour wa libala babosani ke basalelaka nzambe babosani ke tovandi mpona kokisa mokano na nzambe on oublie ça. Pasteur Eric na yambaki pasteur Richard la fois passée alobaki ye moi on était na $100 bakozwa ye bakena ye parce que eza symbole est-ce que vous partagez la vie moko na ye na kopartage ya vie moko na pasteur Richard na malobalobaki na émission asalaki na yo na mbala ya nsima biso lelo toza oloba eloko moko moni
biso basala nzambe tolakisa exemple biso basala nzambe tolakisa exemple moni nazwi na mboka na biso naloba toujours eloko moko meme mpona mokonzi ya mboka oyo aza sikoyo nazoloba eloko moko akozalaka na problème oyo na mboka oyo akutaki yango eza problème oyo nga nazoloba fo tosala tolamusa eloko wana eloko nini nazoloba eza likambo ya changement ya mentalité problème toza nango yango wana ndeka pasteur Richard oti oloba les mêmes personnes toza na bango na baeglise bayoki liloba balobi amen bagangi basepeli balouer nzambe badore nzambe mais ntango babimi les mêmes mentalités bakei na yango oyo bazwi na église etikali kaka na église donc batamboli lokola bato ya mokili nde yango tozolobaka biso bana nzambe to se comporter lokola bana nzambe mosala nzambe nga nalobaka soki nanu na mabota ya bandeko mosusu bapesi exemple te nga nakopesa exemple mpona naza mpe na mwana ya mwasi oyo lobilobi akokola akobala nakosenga biloko oyo nga naloba omoni me bible nasimbi ngai meme parmi babiloko nakosenga na libala nakosenga so na bible mosusu oyo ekozala symbole moko ya malamu ya kitoko koleka na oyo nakomona ekozala lipamboli mpona mwana na nga kende libala nakosenga ngo me nazomona teke na considérer mwana na ngai lokola marchandise mpona liloba ya nzambe oyo balakisa ngai eza kotalisa ngai ke oyo aza marchandise te mwana na ngai mais azali ekelamu ya nzambe mpe aza motuya na miso na nzambe. Est-ce que mariage ezodépendre mpe na montant ya mbongo moto akopesa $100 to $200 na oyo apesi $2500 na terme ya libala to na lolenge ya symbole ese bango mibale mutu moko aleki oyo 2500 akozala aza aleki to ya 250 aleki tokoma omona na bafamille mosusu soki mwana akei na moins de $1000 balobi bino bokabi mwana balobi bino bopesi mwana wana valeur te bafamille mosusu balobi ke mwana na biso aza tellement na valeur ou bien totangisi baklasse ou bien donc tozo quand même baboti mosusu babi ke tozo récupérer mbongo ya kobanda savon couche nyonso tosalaki te na nyonso wana toza na mosala ya kolakisa bato bayeba nzambe eza ndenge wana te tala mwana nakoki okende ata na elembo ya $100 ata na elembo ya moins de $500 eza valeur oyo moboti aza kopesa na mwana na ye mpe aza koyeba liloba na nzambe yango vraiment toza na mosala monene ya kotalisa bato maloba ya nzambe mpona bato bachanze ya solo mpe bachanze bizaleli. Pasteur Richard so tokoti na Abraham na Sarah topesa mwanda kisa ese ba mariage bango mpe ezali kaka lokola biso ezali to ya bango ekesanaki mwa moke nzambe nalola azolokumu tu peux poser pasteur question nani aleki moninga oyo nani aleki moninga to ya za 2500 c'est que na proposer question na sens wana directement ils ont fait entendre qu'il y a quelque chose qui se négocie. Voilà. Or que quand il y a quelque chose qui se négocie, directement tous au moment où ils allaient vente na achat, c'est qu'il y a un marché. Mais moi je pense que à un certain moment, tout côté que la paix même mobali cette liberté là, d'après valeur yozo pesa moi sinayo pesa bisombo ya libala. Vous comprenez? D'après Valérie azopesa moi c'est na yepo aye ko sombe le côté. Et puis ba parents bazoloba bazoli récupérer mbongo ya couche ya savon. Ba parents bozola nanga ibo sali calcul mabe. Po ko banda bobota ki mwana tina ndenga koli soki to sali calcul mbongo ko dépenser ça déjà plus de $5000, plus de $7000, plus de $3000. C'est que ceux qui beaucoup l'obake, aux autres récupérer bon, c'est que vous allez calculer ma bé. C'est que ceux qui bossent la calcul n'a bien malamu. On y a bossé à $50,000. Mais ce que je vous dis, Esaïa que vous savez, elle va se poser une question. L'école à Makamboaliba la lobby au commencement il n'en était pas ainsi. Tant que tous ont au commencement. Ezaka tepo mobali azalaki moko mwasi azalaki moko
mais aussi même au commencement ezalaki na bizaleli ya libala ezalaki tout autre que ce que nous sommes en train de voir aujourd'hui. Papa ozomona baparent lelo bazowela mbongo bapesi bango $5,000 bayebisi mobali mpona biso esukeli na koyamba bino soki bolingi kokende na commune soki bolingi kosala mariage religieux wana ekomi charge na yo seke ozomona ke mbongo bazolinga kutu kodepense mpona esengo ya libala ya mwana na bango te. Regarde ce qui se passe pour mon motema mabe ya baparent ebele lelo. Même bilamba ya mariage coutumier mobali nda koma kosoma. Bilamba ya mariage civil mobali nda koma kosoma. Même bilamba ya mariage religieux mobali nda koma kosoma. Et à un certain niveau bako sondole pe mobali nyos o pesi kambongo no ya libala to lambeli yo na famille na yo to yambi bino to lobi biso to sukeli wana soki bino bolingi ko kende tina suka wana etalibi bino. Ozomona ke amour comme tel ezate. Mais tangu Abraham atindi mosala na Eliezer akeyi mpona kolukela mwana na Isaac mwasi, Bible ezoloba ayebaki na kopesa ba présent. Vous comprenez? Na monite place oyo ba obligé ki yese qu'il doit donner. Batina il peut facture. Mais namoni biloko ya yaki nango parce que bakabanda kendo bala ezana biloko bapesa ki etango kokoma nde biloko kopesa lokola bakado epa ya ba parents. Et tango apesi yango en retour qu'est-ce qui s'est passé? Balobi baliaki bamelaki ye ko azalaki na ndako wana te. C'est que ba parents ya mwasi nde balambaki nde basombaki masanga pona koyeba na kotalisa esengo ya kibabalisi mwana na bango bayebaki na organiser fête. Mais fête papa eza nécessairement te par rapport ya mbongo mobali ya pesi. Les parents peuvent même dépenser plus parce que mwana na bango honorer bango. Actuellement toza dans un monde où kokuta même mwana ya 8 ans yebi mibali ya mwasi oyo bana mususu bazali kokozo bazemi à l'âge de 12 ans 13 ans. Mais tant où kolisi mwana peut-être au balisi à 20 ans ou plus mwana wana a déshonoré yote a humilié yote na kozwazemi papa surtout za na mongo tu peux dépenser même plus parce que oyo mobali azope c'est ça c'est bon. Ah va dépenser plus. Voilà où tu bosses là yo. Bon ouais oma mobali sur zéro ça la dépense. On kati ya côté pour ba parents ba changer. C'est que toujours ça l'émission oyo pour ba parents ba yo kamabe oyo kotikati na société ba yeba na ko changer bala kisabana na biso ya basi bolingo tango bazali ko balisa bango. Ndebiti ya émission. Mais bana pe bazara pe na fiance par pasteur Eric. Comme on a moi mtusu aroya na mobali na zana mbongo ebele okaka bapesa mbongo ebele papa tia boye papa sala boye pasteur Eric kuzo mapeke yango moni na pamboli nzambe na moni déjà pasteur Richard oti ko toucher esika moko oyo eza maloba nzambe na libota ya Abraham na Genèse 24 na verset 1 okititi ndase eloko mo etusha ngai namoni Abraham mwasi nazalaki lisusu te ntango abandi kotala kesengeli asunga mwana na ye Isaac mpo amonaki mwana Isaac esengeli azwa mwasi nasepela mingi Abraham abengi moko ya basali na ye balobi azali moko ya baancien. Abraham asololi na ye Abraham abondeli mpo na ye ayebisi alobi oza kokende kolukela mwana na ngai mwasi. Mais atindaki na n'importe quelle famille. Atindaki na n'importe quel millier. Donc Abraham déjà azak orienté à lui que ngana ebisam. Abraham na ebisam, liloba ya nzambe fana famille na ngai, mwana na ngai Isaac ayebisam. Donc au moins nanga kokendo kota na n'importe quelle famille. Donc yo ozako kende nzambe akotambusa yo kino na libota o ya mala. Donc somo déjà na kati ya nyonso wana confiance Abraham ezaki epai ya nzambe. Abraham akokai kotika mwana ya mobali akota na n'importe quelle famille. De côté lisusu nga na ye déjà kofungola parenthèse moko oyo tango sina koyi kokanga pona kolobake biso pe lokola ba parents na relation malamu oyo toza nango na bana na biso na zela ya parole de Dieu
toza pe na makoki wana ya kooriente bana na biso bakende kota na mabota ya malamu de place naza kokende koloba ke tokoki mpe kobala na n'importe quelle famille te nakoki mpe kotika mwana na ngai ya mwasi akende na n'importe quelle famille te nakoki mpe kotika mwana na ngai ya mobali akende kobala mwasi na n'importe quelle famille te nde soki totosi mpe kaka na lolenge oyo moi je crois ke tokokima makambo nyonso oyo tozovivre ya mabe ntango ozoloba n'importe quelle famille c'est-à-dire okotika mwana bala moto aza na mbongo te libota oyo eyebi nzambe libota oyo eyebi nzambe na bosolo oyo ezomettre parole de Dieu en pratique makambo nyonso tozoloba ya kozwa mwana lokola marchandise ya kozwa mwana lokola eloko moko ya pamba ekozala te